Congo Mikili Live, toujours longueur d'avance. Autre temps, autre mers, ndenge ba français ba loba ezali ya solo noko na ngai parce que vendredi 28 mars 2014 population ya commune ya Ngaliema et surtout ka na ndenge ya deux fois té tant ba monaki mobange na carnaval ya ba les petits ya école maternelle oyo ba uta ki na kati ya complexe scolaire kuntwa la complexe ya imprimé d'idéologie awana avenue Marine quartier Ipayen na commune ya Koko Ngaliema ba noko boy ba ke e banda ki na masolo ya déguisement après babimaki pe ba tambola ki makolo makolo na avenue Marine bakoti avenue Yumbu bakiti na route de Matadi pe ba niatiti awa na rond point ya IPN esika basala ki mama na démonstration na esengo pe ko kamwa ya ba passant awa bozo ndenge ba petit à école maternelle ya complexe scolaire kuntwa la ba tradi ko zonga na école na bango avec un pas na idéologie sima ya kolakisa na batonyo soke bango pe ba ebi ko sala marque de santé. Bana matalen basali fête na bango basali défilé batamboli yomoko moni bilili carrément train yende wana azala ki cerveau moteur ya défilé na biso yende azala ki wana pona ko egayer batu batu nyoso bazo tala ye bazo ko seka bazo sepela donc yango wana totambola ki na yeko zo singa na ba parents batinde biso bana ebelé formation eza bien na kuntwa la bakoza la décité batinde la biso bana sana mama samba wazali promotrice ya école kuntwala na pesi yolongonia kaka ndenge directrice mumpasi auti koloba bwebake na kati ya commune ya Ngaliema complexe scolaire kuntwala yangonde esimbi mayo jaune ya ba école privée sani kuguma parce que ya boye nanu ezala te awa nde esika mwana esengeli atanga po azala mobimba na mayele pe na makambo tu awa nazoloba eske natema ina monoko ete abino ha? Congo Mikili Live, toujours longueur d'avance.